Kopesa force Patrice Muka Mukale Chilemba ene Mwaliano Kanda Charme Ambileni Manene Apende Agie Valeria Culture Pende. Mama Ngombe Salamie, Mama Ngombe, Mama Ngombe Salamie, Mama Ngombe eh muna mupende, ah, mupende mutu andando Salamie iputa yetu ingoshi Salami Mama Ngombe tubembe ukakumukia ye tojile gwangole Salamie Mama Ngombe gwangola gilonji Salamie ngola gilonji fumu yangi na Salami Mama Ngombe. Opesaka nganga mpe napesaka yo naa na mbongo opesa yo te J3 naa na eloko mpe te na opesa eloko te puisque naa nango te. Opesanga mbongo te. Naza nango te J3 naa nango. Sikoyo wana yango nde ngana tokomosala baje, tokomosala tokomosala maseki, tokomosala maseki. Tala nabia nakotala obeto na bana. Te pardon, bongo te. Ofingi ngai, yo olinganga mpona mawa, yo olinganga mpona mawa, yo olinganga mpona mawa. Eba mama landanga Yesu, eba tata landanga Yesu. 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 Eba mama landanga Yesu. Essaye penza bien nde namoni yo. Problème? Problème eza kanda olobi. Yo mpe nde oza wana Dorcas. Yo ko vandisa grande sœur no tosola ne mpo mambo kintudi wana. Ya golf aye na mbongo. Apesa ye mpo asomba kintudi wana mambo wana esila. Donc boyiki mpiko bino nyonso boboyi. Moto ayeda na mwasi nazaka bien bongo auti kini. Bapesa bino mbongo kintudi bolingi te bozaka na souci mambo ya coutume bozwa tata mwasi na mwana bobali te souci na bino ezaka bongo. Donc yo nde oza wana okovandisa ya na bino tolobela ye. Oh, sisi. Ntango moi natie point seki na seni eh. Atie fille. Donc Naomi, so telemisi no mpenza ngaka a po eza mama buzoba. Kitsudi, kitsudi, kitsudi. Yo mpe kitsudi na mboka biso ya boye. Eloko ya sika. Oh, ozobenga ngai yala biloko auti poto aye, aye auti poto. Ote, basomba bikila, basomba bikila. Ena sens te. Ena sens te Naomi. Oh. Ena sens te. Oyebi ko okamwisa ngai ndenge oloba bongo. Yo oza mwa mwasi ti. Admettons lelo ozwi mobali mo boye alingi abala yo. Mobali ana yaya abalo aleki ntudi mo babimi ne ka pu aboyi libala na yo osepela na. Omene biso za coutume. Eh! Oyebisa ye? Wana ndoki eh. Tala, omoni makambo wana eza mpasuka koyebisa yango suti. Eh. Komeka koyebisa ngai susu makambo wana te. Ketu na tata abino. To alinga mabina alinga ya nini? Yo botama na nini? Donc Dorcas mbasuka no oyebisa nde nga. Onayebisi yo ti. Oyebisi totie biloko coin, tolongoli no kitata mwasi mpona opesa minimum ya respect mpo oza tata mwasi. So totelemi boye Dorcas nga na obeta, nga na moninga no te. Na obeta mpe soin. Alors oyebisa nga mpe eza mbasuka lokwa camarade na. Onayebisi yo Naomi. Nayebi eza mbasuka. Ketu na tata abino. Tuna ye mama abino. Oganye. Tokosomba ngo. Tokosomba ngo soni. Tokosomba yi. Tokotala yi. Okosi. Okosi. Soni. Asomba bikila, asomba bikila soni te. Eba mama landanga Yesu. Eba tata Yesu makanda. Sikoyo ebongami oza kobima? Na obima te ndeni. Esi oyebi mosala nga nasalaka te. Eh? Maman, ces derniers temps naza comprendre yo te. Chaque jour oza ata na temps ya kozwa responsabilité ya ndako te. Oza toujours na basortie inutile. Oza na temps ya kovanda na ndako na yo te. Oza na temps ya kosokipe na ngai te. Okomi tous les jours occupé. Nabi, est-ce que mosala nga nasalaka yo oyebi yango te? Ah, laisse-le. Eh? So, yamba te. Okati appel pourquoi? Papa, ta Ntango nga nayamba bapele, est ce que otindaka ngai? Soki naboyi koyamba appel, seke namoni appel wana eza bien te. Biso toza bato ya mosala. Ça sonne, ça sonne, ça sonne. Prends le téléphone. Oh. Oh, akomona nga esclave neto nini oyo naomona akomosalisa nga nde bavatire. Oh. Ah! Pecho osakana na ngai eh. Daomona ngai na ayuma na ye. Mwasi mosusu ayebi te nango amonga mpe na fasi moto azanga biloko aza te nga mpe moko oyo ya mani. Appel wana eza inutile, nakoki koyamba yango te puisque tala kaka nga nde natekaka wana bamosusu. Butula mokana. Papa. Natekaka otekaka yamba telefone, on vous appelle. Bongo sikoyo soki moto alingi baye kokanga ngai? Moni. Oh. Mona. Namona ndenge nini? Naomona ndenge nini? Kopesa bana eloko nini yo koyebisa na bana? Nakuyebisa bango nasali nini kasi? Nasali nini? Nayamba nini? Appel wana nasepeli nango te. Nasepeli yango te. Oh, heure nyonso nga namuta mbongo te. Heure nyonso balekaka basenganga mbongo, basenganga kaka mbongo, basengaka mbongo. Mbongo ya nini? Telefone eza kosona, eza makambo ya mbongo. Mais naboyi koyamba ngo, nga mpo nayebi ntina bokoyamba ngo. Tala moto accident ya moto me avimbi na ye. Ah, papa. Moto ya moto, ata moto. Biso Mbuji-Mayi nasali taxi moto, nasali baaccident ata 190, navimba na elongi te, navimba na elongi te. Nga nasalaki accident na vimbi. Nayebisaki, omoni kaka nde nalobaki na yo, eza kaka ndenge nayebisaki yo, nakochange te mpo na na problème mosusu ya kochange te. Nga nakei. Oke wapi? Mais nakei ti. Ezongisa nzoto. Oh. Na bana bazali. Eh. Papa. Olingi ozongisa ngai na guerre? Eh, na ndenge nini, papa na ngai? Mikebisa. Mais naza na mosala nasalaka. Sikoyo nani akosala mosala? Bima te, fwanda. Eh, Nzambe na ngai, eza nini yango kaka? Eza nini? Eza nini yango na yo? Moto akobima te. Eza nini natuni yo? Eza nini? Nalobi deja. Esetala bana osala mosala, okokanga boye. Sikoyo ekomi kaka obandi okanga nga, okanga nga kaka. Sikoyo nabima te. Okovanda nye te parce que mosala oza kotuta to, c'est pour moi, c'est mosala na ngai. Naboyi na bilelo navwanda na yo, pas de sortie. Même ngai, même yo, toza na ndako, totala télévision, tumeli, tudie, tulali, c'est fini. Yango nde yo omoni yango malamu? Ah, oui, c'est ça. Ça va, na obima te, navandi awa lelo. Otala nga, otonda ngai, lia ngai, tonda ngai, sanza ngai, sala nyonso to oyo olingi. Et puis moni soki na oti ozwa na ndako na ye na yo awa pour que tozwa temps ya kosolola. Oblige, oza ndeko na ngai. Je sais bien que bamakambo oyo nyonso ezolobama epa ya koko na papa, nayebi bien eza coutume. Mais Edwige, tomeka ozonga nao nsima mwa moke. En réalité des choses, ngai na obengo tata mwasi na lokola mwana pa na yo. Coutume ekomema biso na buzoba. Oui, eza coutume, mais soki ozwi vie ya lelo, bonzambe ekota deja. Soki tobanda ozonga na kati ya coutume, Edwige, tosala bapeshe moko oyo biso moko tomiyeba te. Mais pendant ke toyebi eloko oyo eza mabe sur l'inceste oyo tolinga tosala, Edwige, nde conscience na nga ememi nga liboso na yo. Edwige, makambo nyonso bango baoloba, responsable nango numero 1 eza na yo. Moi bamakambo oyo bakoko na papa baolanda, baluka makambo ya coutume oyo ezalaka su te. Na Kinshasa kutu makambo esamaka su te, ezala makambo moko ya kala esalami, esila. Eh, mais bango bazongisaka toujours makambo ya coutume, makambo mboka. Edwige, okoyamba mobali no moko boye mpe auti soki mboka nini, to kaka bato bayaka bavillage, bauti Kinshasa, abali yo, c'est tout. Kopense kaka na ngai te parce que naza ndeko na yo. Edwige. Golf. Edwige, nayebi ke esela naa na bakado ebele to bilamba, donc nayelaki yo biloko ebele ezali, mais tellement. Nga mo mpe nde naa boye naa kobanga koko naolinga tomonana na ye te, me nalingaki lokola yo oza responsable ya makambo oyo nyonso, nasolola nano na yo. Bilamba, bakado, soki banini wana ozoloba eza bien. Golf, papa na yo oyo abota yo, est ce que abetela yo lisolo so mama no azalaka nani na ye? Lui, nyonso wana eza déjà passé, nyonso wana eza déjà passé. Nalandi yo bien, olobi bacoutume wana se esila, esila na Kinshasa, mais awa te. Yo olingi osilisa likambo oyo ebanda koexiste banda kala, yo olingi osilisa yango mpo oyo euti Kinshasa, oye olingi osilisa coutume. Golf, so tobi tolongola coutume, biloko wana oyeli nga, soki bilamba, soki balait de beauté, soki banini ozobenga, Golf, ekozongisa mbongo to pasi oyo nyonso nga namona mpo yo tanga, hein? Ekozongisa yango. Edwige, soki osala yango, tout d'abord naza mwana pa na yo. Kolobaka bongo te. Oza tata mwasi. Kolobaka yango te. Kolobaka bongo te. Tu as la droit de le faire, c'est tout, Edwige. Kolobaka bongo te. Donc mpo na yo namoni yango eza mpe désir moko boye, sentiment, donc ozelaka ke mobali na ngai aza na Kinshasa oya mpo okende avanda ensemble. Yango wana. Quoi? Edwige. Ah non. Donc mpo na yo ozomona yango normal. Ngai ye mibali bauta Kinshasa baya obala nga na boya mpo nayebi ke yo mobali nango ozala na Kinshasa. Golf, olingi osalela nga nini wana? Edwige, il faut abandonner tout ça. Abandonner? C'est pas normal. Tu es ma tante. Golf. Eh, ya golf. C'est quoi? Makambo na bino ayoki te. Golf. J3. Mama. Makambo nayoki naosepela nango te. Lobi ezala ya lokuta. Soki eza ya solo na regrette makasi. Yo moko oyebi. Mama, oyoki nini? Nayoki ebele makasi J3. Mama, chérie na nga nateyaka yo, nalobaka no mbala o mbala. Mama, kanga matoi koyoka bilobela ya bato te. Omoni mokili oyo basepelaka te na bato soki bazwi. Omoni ndenge nga na tozalaka boye, eza pasi pa bato misusu. Motema pasi oyo bayokaka yango etinda ba basala bapratique ya mabe, bazoluka baboma moto. Mais moto ya bolingo na biso eloko moko te etikala koboma yango. Mama Florence, nalinga ko na motema na nga mobimba. Soki nalali nazolota ndoto, nga na likolo tozopumbwa, tozomata, tovoler lokola ba angelu. J3, nga mpe naolinga te, naobanga nazanga yo J3. Nayebi ke bato balobaka na nga na mokolo, na mokolo te, na bolingo mokolo azalaka te. J3, nde nalingaka yo. Nayebi te so nakoka bolo na nani. Donc oza ya nga moko J3. Ozanga na motema na, donc na espace ya motema na nga otonda. Merci. Nalingako J3, je t'aime. Merci. Kokabola nga na mutu te, pardon papa na ngai. Moi aussi, je Tala t'aime, kaka, je tala t'aime, kaka maman. yo. Oyebi, Tala kaka yo. nazongi nsima na ye koraisonner. Papa banda koloba eloko moko eza na eloko te na mokili oyo eleki bolingo na force. Yango nasantaka so na pembeni na yo mama, nazosentir. Kakaka. Oui. Eh ben, likambo nini nango olala na moi makasi boye? Bonjour. Oh, bonjour. Ta okomboli ta kutu mpe liboso te. Ozala ve point nini? Na ye te point. Na ye te. Nabengaki ye te, naye mama Briske. Olinga bongo te. Balobaka na se, nga nalobeli yo te, yo kende kaka. Kende, kende. Nakende wapi? Zaka neti oye awa te, baluka kaka neti oke suba, kende kaka te, ke suba, osuba te. Nake kuna nsima ke sani, nga na ye awa. Kende kaka, yo kende kaka, ke sani neti oke suba, kende kaka. Na nsima boye, nake boye. C'est bon kaka. Zaka neti oleki mama nzela nsima, hein. Kende. Na oya. Chitwa pardon papa, yebisa ngai. Ona nini? Chitwa na otuna yo. Naomi, eh, omoni makambo nyonso basololaka. Tosolola. J3, tokosolola nini J3? J3. Appel makambo nayebisi yo oyo nini naomona J3, eloko nini naomona liboso na ngai? J3. Ah? Ou bien ye, ou bien nga. Sikoyo kaka J3. Sikoyo. Deux minutes te. Sikoyo kaka. Yebisa nga ningi nayeba. Ou bien ye, ou bien nga. Na oyo ma Florence. Ma Florence. Explique ye nga naza nani. Naloba ti. Oyo ma Florence. Ma Florence oyo Naomi. Naomi nani? J3 oyo moni olingi ofuta nga yango. Mama, aza mobali na nga. Oyoki? Mobali na yo. J3. J3 te papa pardon. Kofete nga te nayebi te J3. Mama Nzamba. J3 nayebi te nasalo nini. Mama pardon mama eh, oza mama etikela nga ta mobali na ngai pardon. J3. Namoni question na pose yo. Excuse. Ah, Florence. Yo, ah yo te ko. J3. Nga na osomelo na caleçon. En tout cas mibali ba ba mbwa. Boza ba mbwa, boza ba soso. Caleçon olati eza ya ngati. Nazosala yo na façonne yo. Yo omoni ole kofuta na yango wana. Oluka nga. Okobeba nayebi so okobeba. Ah, Akei. Raisonner ngai ata na bien fait moko mama. Ma Florence. Nakosala mabe Naomi, Naomi, Naomi. Mama, yoko na expliquer, na expliquer. Naomi. Ah, Naomi. Papa vraimen eloko poni osala ngai yango wana ondima golf asomba bikili ntango nyonso navandi na mboko ya nini eh, papa yo te moto aprena ngai ke bakutime ezalaka ngai nayebi bakutime te naniokwama papa makolo na ngai epasuka nzela bilanga naosala bilanga naoteka biloko mpo golf wana tanga nakoki komitangisa mpe ngai moko natangisa ye mpo yo oyebisanga ke aza mobali oyo abala ngai elelo papa ye na mbongo asomba bikila papa ondimi ayezwa ngai na ndako amemi ngai na zamba asundoli nga mpo amona ye mwasi na ye papa ya essence te eza nini papa ye edwige aza na raison makambo osomba bikila na papa nga nayebi yango nayebi yango papa nga akutana normi na nzela atelemisi nga abandi koyebisa nga ke vandisa papa na yo yebisa yaya na yo totikaka makambo yango ya golf asomba bikila mpo abala mwasi na ye papa yo ndima ya makambo wana so makambo wana ezolobama papa seke yo ndimaki yango ye ditu wana raison papa ndimaki yango Nayoki bino. Idris, yo moto ya liboso obandi koloba na papa. Nayibi te. Bozo kosakize na papa to bozo pose makambo. Boloba prix oyo nga nasololaki na golf mpo asumba biki. Combien? Tata. Hmm? Yo oza mokonzi na mboka oyo. Baye luketu wana baza eloko te mpa na yo papa. Bongo naboyi yango. Nga nayebi coutume ya mboka, nayebi mibeko ya mboka oyo. Nakoki kondima te golf aya kokorompre ngai Lazalo ndenge nazali awa. Nakamata mbongo yo ndenge oza boye 10 yoka mwasi oyo golf aye na ye wana golf azo riske okita omata golf akita amata bokobala na bino mibali bokobala na bino mibali mwasi wana il faut abima kisasa mpe golf soki asali keba te nakolakela ye mabe nakolakisa ye ete ngai nazali mokonzi ya mboka oyo makambo oyo nyonso bolobi wana eza lokuta osala yango papa eza lokuta ntango yo ozalaki na golf na kati ya zamba mwasi ya golf oyo ayi na ye ndenge nini ayibaki bino mibale boza na kati ya zamba bazalaki na naomi bazalaki na naomi papa naomi atelemisa nga na nzela fufu ndenge azolobela yango papa azoloba na décision ya basomba bikila yo oza mwana mboka ye aza mwana kisasa mwana mboka na mwana kisasa nani azalaka makasi nani akuba okange na kingo obwaki ye na mazamba eh? atelemisa yo na ndenge nini papa nabanga na makambo nabanga mpona akomi leta te akomi zuzi eh? monene oyo oza nango na mwasi yango ndenge azali tala nanu yo dodo sali na nanu kiyoko boni boni eh? mobali ya ndeko na yo mwasi moko boye sikoyo azoya komonte ye ku oyebi oyebi suksi ya makambo epai ezali moto akosa bino te moto akota likambo oyo te nga tata na bino nalobi ata luketu aza yaya na bino aza na ioa akotya te yo okobalana na ye toyokani kitisa motema makambo ekomi mpe na suka bozobalana na ye obongisa suka oyo kosala nyonso kosala obengi mwa elongi ya kitoko bakoko bayebi likambo eza coutume moto akolongola yango azali te abona tande toyokani motema ekiti ekiti baboye nde lipapa nanga ezali wapi lipapa oyo mosusu ezali wapi kaka oyo bande ekatanaki mokolo wana na zamba ezali wapi mosusu kende kokanga te kanga te mbuli oyo ezobeta eza mbuli ya makambo eza mbuli ya libala na edisi omoni mbuli oyo eza mbuli ya mapamboli. Komisa robinet kofuta facture aka boye oye omiti omemi yo na ndako te okangi no mbala moko boye bonika na savon te. Est ce que eza na mboka mo bato banika bilamba ezangi na savon? Nika na savon, basavon mboka nde ezala nango fulufulu makasi te. Oyo eutaka mpa na biso apres eye awa esengaka batransport ah. Te awa mpe bato basalaka basavon kibolabula bazali. Kibolabula c'est quoi? Eza savon. Eza savon banikela bilamba, basani basokolela mpe meme na nzoto. Tokati ntango tozalaka bana moke, tata abandaka koyemba nzembo moko: vana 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 pupola bana basidi monoki zei kwa miko. Okanga nzembo yango eh? Tika nalanda fami ya tata na Jean Marie matwaye matwaye noko butu mobimba nalali te nzela mobimba mipiku mipiku. Eloko naboya kote wana ekotanga betise wana naboya kote wana yango omona ngai kiba nzembo wana kota suka wana tata ekotanga biloko moko. Mwana oyo banda aye awa na kati na mboka, banda awuti Kisasa aye awa na kati ya mboka ti lelo nanu tomonani te, azoboya koya kopianga mbote mpo na nini? Akende mpasi yango wana. Eza kosala mpasi mpo naza na bato oyo baza na Kisasa ndenge natuna ye ndenge nini Jibril, ndenge nini Salimi Landu, ingénieur Roli vision mondiale, natuna ye ata sango na bango. Naza koko na ye faya na ekuki alobaki koko kanta mbote tala nzela na tamboli boyi boyi. Alobaki efale ya mpe na yo me akebilanga mpo aza komona lokola kotombokela ye yango wana aza aza te oya kotia ye mosapi ndenge na ye awa mpa na yo aza te. Akebilanga bake zamba. Eke tobombi. Naboma ye wapi? Te nde na ye boye soki te soki aza te malamu ngai na ye todubana lisusu te. Jasoli. Oh tata soki okanga likambo nakosilika yo wana nde nalobaki na yo soki likambo na motima. Ndenge nini ngai na yango na ndako natamboli na ye awa azala te. Ake bilanga bongo nde nakangaki ndenge nini? Tinda mwana benga ye nakokende te soki na bake bango nyonso na zamba kani tikani nga moko awa yango nalobi boye kanga misikoyo na ngai aloba lelo ozoyoka mbula nde eza kobeta. Zowa diai dianga, zala mayele. Buzoba ibomaka. Mbula oyo nalobi lelo, nalobaki yango na ndako. Mbula oyo ekokatana ti mokolo mwana mwasi wana akobima na kati ya mboka. Soki mwana oyo ya mwasi oyo mwana no aye na na kati na mboka na nga abimi te, mbula oyo ndenge ezali boye ekokatana te. Mpe nde nalobi boye, nazokende napesi mokongo, bakake ekobeta. Bokamata pongi batala bino loba ngai Lazaro naza regroupement te luketu. Ololasa mosapi tate ngai nazali nani mpa nazo oyoki. Je m'en fous mbola kokanga yo nzambe ko nzambe nabeti ndenge nini kandi eloko moko te kosala mao eloko moko te kosala yo nzali nzambe. Ozali nzambe olakela mokili mabe ata moko yo olakela yango ozali nzambe te nini boye golf golf akobundisanga na mboko golf akobundisanga na mboko oyo soki abikuteli mwana bantu wapi alingaka nakamata makambo oyo alipa ngai nani te. Donc biloko bayeli bino na Kinshasa nde elingi esalaka yo matela nga Naomi obosani nga naza tata mwasi na yo Naomi. Naomi elingi koloba te lokwa Kinshasa ye na ndako na bino yo fo binelanga na nzolo Naomi. Yo ozotinda maloba pa Dorcas ke tata na biso andima biloko ba yo mama no oyo abota yo. Odeborde. Mama na yo. Te loko oyaki nakangi monoko na otala okanisi ke nabangi yo. Bosiko so tata mwasi nasala no nini? Naomi, mama na yo azala mama leki na nga mais abalana na grand frère na nga. Sikoyo olingi osala nini? Olingi ochange makambo mpo ani Kinshasa? Naomi, mo nde na ye boye, na ye mpo na informe yo ke nga na golf outa obamba biso topanza te. Yango wana! Eh, Kinshasa nini? Kinshasa, Kinshasa. Oh, Bemba Kinshasa. Oyebi ko wana loyenge eh. Wana loyenge. Otuna osuna osalo. Oyebi nga bien. Otuni nga osalo nini? Oh, oyebi nga bien. Wana loyenge salite, bajana bajana salite na koyela. Koyela ngo te pona like na ba. Goal! Tika. Tika. Isa Force, Patrice Muka, Mukale Chilemba, Ene Mwaliano Kanda Charme, Ambilene Manene Apende, Agie Valeria Culture Pende. Mama Ngombe Salamie, Mama Ngombe. Mama Ngombe Salamie, Mama Ngombe.